Eloko na ndosa tanga yango oyo. Nga nakende kokutana na yo oza na makila ya peuple congolais. Eza na même langage oyo Etienne Tshisekedi wa Muluma nde koloba nakoki koattendre me na ngai na Joseph Kabila te parce que aza na makila. Alors Fally asali yango, tobenga yango ni bise, babenga yango nini na babiloko bozosala na bainternet? Asali base. Babase. Fally azosala yango tanto aswisa affaire motema to asala boye, mais ozoswisa affaire motema te, tanto ozobonga nde peuple na yo. Soki Fally azalaki na langage mona Gims, engi apporte biso un plus na Congo. Banda tobanda babitumba oyo, depuis bambaki Pamvita bakenda, depuis basimoki mbangu bakenda, totika komona mission mo atelemela biso te. Bayembaka kaka groupe oyo gouvernement apesa ye bango mbongo o Congo. Congo nde tomona mission moko aleki boye, alobeli à part JB, beaucoup de respect, aleki na TV5, aparle nsima bameleka na Este. Ozolanda? Ya na TV5. Ozolanda? Voilà. Fally akokóma na niveau wana te ke ayebisa Gims amonake non, bapimelanga poto, bapimelanga. Naoyebi soso comprendre eloko moko. Nous, le peuple congolais, tozalaka peuple toza naïf. Balobaka yango maintes fois. Lelo bato bakozala na baesprit tanto biso lelo oyo bakombata, toza lelo oyo na posa ya mboka na biso. Yani kobosana te, bamisele na biso soki koloba te, soki omonaka Fally na baTV to Fally aza na esprit, tanto aza na esprit koleka Fally, ezaka baopportunité epesamela bango. Kokanisa te baesprit ya Fally soki amoni bato azobude, non, baesprit eza baGims, baesprit eza baYvonne Chakachaka, baesprit eza Lucky Dube, bato bakufa mpo na mboka, baesprit eza lokola bamission toboya banani, baAlpha Blondy. Ozolanda? Fally aza na esprit te. Lelo tokotia baGims. Gims aza parmi balégende ya bamusicien, aboyi kokutana deuxième président ya monde à cause ya makambo eleka na Este. Bozoboma bandeko na ngai, tout le monde esika tozali, tose mobiliser. Boti lelo oyo nakopesa message na baparti politique nyonso bazoloba peuple ake s'enrôler. Bobosana te, na Afrique du Sud mbongo eza te. Botya babis, peuple akende kos'enrôler, apesa Fatshi deuxième voie et deuxième Deuxième mandat. Mandat. Nasengi na bacadre ya UDPS, bolongola motema mabe boza nango, bofongola jeu, topesa Fatshi deuxième mandat, tosoutenir ambassade na biso. Toza à cœur avec l'ambassade. Problème nyonso ezoleka, tozoyoka yango. Soki esengi ke tobetana, tokobetana. Mais pour le moment makambo nyonso eza, bacombattant baza na sécurité, makambo tout ezoleka dans le calme. Na bandeko nyonso balandaka biso, eza ya bino combattant Pati Nzoko. Bosoutenir Kin France, bosoutenir Fatshi. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Kin France Télévision, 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 Salande Makam. L'heure à laquelle vous êtes en train de suivre à travers cette émission, mesdames et messieurs, analyse valable avec Yannick Wenge, moto atondalaki bonzambe. Tokiti sur terrain mikolo, ekomi tokita sur terrain, tokutana na bacongolais, tokutana na bacongolais nyonso avanda na Afrique du Sud, tomeka solola sur baactualité eleka na mboka na biso. Merci beaucoup na mama Adèle Yombo, moto andima kovanda mwana mabwakama fondation na ye. Auti 7 mois na Kinshasa, déjà de retour à Paris, donc mpona kolesa toujours bana bazanga ntina na bacongolais na baekolo misusu. Merci beaucoup na Desa Osimao, Desano Simao, à partir ya Hollande. Hollande aosala makambo ya kitoko, Desano Simao. Merci beaucoup na bandeko tout botalaka biso. Naza na combattant Pati Nzoko awa, tomeka kosolola sur baactualité ya mboka na biso. Les gars, combattant, napesi yo mbote. Boni santé? Ouais, bonjour Yannick Wenge, moto atonda na bonzambe. Mikolo ebele, santé ça va? Ouais, par rapport ya makambo ndenge ezotambola, biso oyebi ke soki Yannick Wenge, si problème eza, tolobaka. So problème eza te, tolobaka te mpona mboka. Ok, boni tomoni barwandais, bandeko barwandais bate baye na ambassade na biso ya Congo koréclamer, bakangi ambassade na biso. Nayebi te makambo wana ezalaki nini. Biloko bacombattant eza combattoire na mboka oyo ezalaki nini? Barwandais ti bakomi koagresser biso ntina kati Afrique du Sud. Wa Yannick Wenge, moto atona bonzambe, mbote nanu na baspectateur nyonso bazolanda biso na King France Live. Mbote mpe na King Salomo. Mbote na bandeko na biso nyonso oyo bazwaka temps na bango vraiment ya kolanda biso. Nzambe vraiment azala na bino. Yannick Wenge, makambo ya barwandais, marche na ambassade na biso eza eloko ya kokamwa te, eza eloko ya kokamwa te, parce que biso moko mpe tosala bamarche na baambassade déjà ya bato. Alors lelo soki barwandais bakomi koréclamer badroit na bango na ambassade na biso, eza eloko tokoki kokamwa te, parce que biso moko tosali bamarche na baambassade presque tout mpona kodéclarer libération na biso. Alors Nazwaki mwa quand même mwa baappel mpe bato babengaki ngai propos ya makambo ezoleka, ndenge nini combattant barwandais basali marche. Mais na répondre moi quand même bato na bi: mon frère, tozala quand même bato oleki na bande de l'école. Elingi koloba te barwandais nde bazosala marche na ambassade na biso, alors biso communauté congolais mpe tokende kuna, tobanda kobunda. Siko tozo bozowelela nini? Parce que bango baye wana, baye kodéclarer badroit na bango. Bato na bango nini bareconnaître, badéclarer na Tobosala ambassade te. na biso? Yaniki, toza na mboka oyo eza na bapays ebele basalelaka baidentité na biso, lokola Rwanda. Rwanda asalelaka identité na biso, passeport congolais, parce que motu wana bato installa bango na bainstitution na biso nyonso ya mboka. Hippolyte Kagame rwandais, nani, Hippolyte Kabila rwandais, ye motu asala de façon to barwandais bazala kozala même na baidentité na biso. Alors ntango ambassadeur Poko aye na ntango ambassadeur papa Fidèle Mulaja ye na président actuel Félix Antoine Tshisekedi, baavantage oyo bandaki kopesa baétranger ebele na badocument na biso, bamekaki kocanceler yango. Alors barwandais, ntango bazoya na ambassade na biso mpona korenouveler bapasseport na bango, bazokuta méthode ese changer. Eza méthode ezalaki ya poko te. Non, il faut ozala d'origine congolais, le père et de mère, mpo bapesa yo passeport congolais. Bango ntango baza banyamulenge, sont des Rwandais. Alors une grain ya barwandais, baidentité na bango ebebi à cause ya makambo ya Congo. Alors ntango baye barenouveler bapasseport, non, ne sont pas des Congo, baza bacongolais te. Alors bacréer masse, baya kodéclarer qu'ils sont des Congolais. Comment ambassadeur papa Fidèle Mulaja azokoka koassumer ba comment peut Ba dire responsabilité na ye responsabilité na ye te, te? Hein. Nous, nous sommes des peuples rwandais, mais tosalaka baidentité congolais. Toye to apply, bazolinga kopesa biso. To apply bamikanda ebele, balingi kopesa biso te. C'est pour cela bazoki groupe ya barwandais baya komanifester na ambassade ya Congo mpo badéclarer badroit na bango. Alors esengaki te biso bacongolais tokende kobousculer bango. Non, nous sommes des combattants. Tant que Bakongolais mosusu batombokaki fort, bakende, trop c'est trop, biloko moko. Yannick, tobosalaka La te. communauté, tomonaki. Yannick Wenge, tolandaka baaudio ezocircule si baréseaux sociaux te. Baaudio ezocircule si baréseaux sociaux, eza baaudio mpe ya baétranger. Soki tokoti na vague wana, biso tokosimba touche. Lelo soki tokoki kobundisa barwandais, bakoloba nini? Bacongolais bakomi kobetaka barwandais, kosalaka Ko makambo ebele ebele. Makambo ebele ebele. Biso toza na problème na peuple rwandais te, toza na problème na système ya gouvernement ya Rwanda, pas le peuple rwandais, parce que soki tobi tobanda kobundela peuple rwandais, eza lokola guerre civile ekoti. Alors guerre civile ekoattendre bapays ebele ya région ya Afrique centrale. Alors soki toza na besoin Afrique centrale edéveloppe, toza na besoin koya te. Alors baza na badroit na bango. Eza te ke bato bazobenga ya basali bo plupart ya bato babengi wana na basali baaudio, babengi na batelefone, bayaka na bamarche te. Bayaka Alors te. bayaka te. Balobaka kaka. Balobaka kaka. Alors bato oyo baza bainfiltré, il faut tozalaka prêt. Audio nyonso eza audio oyo okolanda to répondre te. Nous sommes des Congolais. Lelo tomoni barwandais, lobi tokomona bagabonais, lobi tokomona bacamerounais, barace ekobima ebele, parce que tobosala te, biso bacongolais toteka identité na biso à tout le monde. Toteka identité na biso à tout le monde. Pays nyonso esalaka identité na biso, bawork permit, bapasseport, babiloko ebele. Osalela. Alors ntango système échangé, bato ebele bapasseport azoki pendant 5 ans. Na 5 ans ya Fatshi ezokende esila, bapasseport ezoki mpe na kobeba. Alors ntango bazosonga barenouveler bapasseport, bazokuta na système échangé. Lobi tokomona boyi groupe boye ya bacamerounais baye na ambassade oyo no baidentité na biso ebebi. Mpo nini? Parce Congo azoboya korenouveler baétranger passeport oyo poko atekelaka bango. Ezala mindele. Poko moto ateka mboka na biso. Poko yango nazoloba te. Système oyo Kabila ayelaka biso ya koteka mboka, ya koinfiltrer biso même na kati ya petit peuple, yango lelo ebotola biso lelo baproblème ya Liki Wenge. Ok, merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, toujours dans la émission na biso. Merci beaucoup na Bobby, Bobby Amba Kimbangu, Tati Chimanga, Cheval Blanc. Bazar là toujours, Ah, voilà, merci. Branché toujours, Bazar, Mbangu. Toujours Nathan. Mesdames et messieurs, tout le solo à Macron, Macron a une Kinshasa, a une Kinshasa, Félix Tshisekedi a bêté moi de bord na conférence de presse. La kisi ba musapi, donc Félix Tshisekedi machaki moi panzi likolo. Par rapport à wana nanu badire ya président Fatshi, bino bakombata bomona rondeni. Badile na ye par rapport ya nini? Mpo badile eza ebele. Otalaki conférence de presse oyo ya président Fatshi na Macron, elekaki. Samedi. Tout le monde alandaki na yango. Alors ntango olobi badeal, alors faut expliquer. Dire deal te, dire, dire ya dire, maloba ya président Fatshi envers Macron ya. Alors biso toza na besoin, Congo aza na besoin su ya maloba te. Congo akomi na besoin ya action sur le terrain, parce que communauté internationale nyonso tokomi na bango langue moko. C'est Rwanda qui soutenir M23, c'est Rwanda qui dérange la, azo déranger Congo. Alors ntango diplomatie tolongi, soki esengi nini, esengi tokende na saut final. Assaut final ezosenga nini? Tolongola baétranger nyonso baza na kati ya armée. Même François Hollande alobi yango: bobongisa armée na bino, bobongisa armée na bino. Ntango bazoloba, pa comprendre que non, il y a d'officiers oyo basimbi armée na bino na opération ya guerre, mais sont des étrangers, baza barwandais. Il y a des généraux oyo Ya faki bamusicien bazala baaccompagner président Macron. Maître Gims aboyaki na ye par rapport ya Macron, ndenge atiaka maboko na baagression na biso kuna. Natunaka réaction yaka nini? Parce que tomoni Fally atambusi ye, bavandisi na bar à l'aise, population ebimi toujours Fally. Réaction ya bakongo, ndenge atunaka, réaction ya yo combattant eza nini? Non, il faut comprendre eloko moko. Macron, comme je peux dire que ayebi Fally comme pa ayebi ne Fally te. Eza eloko nyonso to avant Macron a reconnaître Fally to Gims, ezali déjà eloko moko déjà par gouvernement congolais que non, zwa bato baza na opinion, bako kodose. Alors Macron ka ye moko tafandaki, balamuki babi te Fally te, nabenga Gims. Kisi ese Gims aza na population na kati ya Kisasa? Gims aza na population na Kisasa te. Ozolanda, c'est-à-dire faut te Gims aza na population ya Kinshasa, na monde entier, papa. Aza na population ya Kinshasa, akosala ekolinga u Fally wana. Non, omoni stade oyo Fally abetaki, soki totie Gims, Gims akosala mpe oFally asali te. Papa, papa, Gims abeti Stade de France plein ati libanda. Stade de France ezali bacongolais bakotaki na mindele. Gims abetaka concert na ye, akobeta 10 000, 10 000 nyonso mindele na mindele, noir te. Parce que Fally akoma ata na niveau te kabeti concert 3000 mindele na mindele. Ongo compare Fally na Gims, ongo bali Fally aleki Gims, oloba. Loba Fally azala invité place moko bo déjà bamindele bazalaki, ke concert ya ye moko Fally, ke omoni ke na 3000 mindele, etika kosalama te. Na Fally to Gims? Etika kosala. Fally aza na succès na baAfrique centrale, bapays olobaka bafrançais oyo bayebi. Alors Gims aza na niveau international. Alors tolobi par rapport ya ndenge Congo etambolaka, bana ebele oyo bayebi banzembo ya Gims, bana oyo baza na niveau ya Android ezotambola lelo. Alors baoyo baza na Android te, bayebi mama Gims te, bayebi Fally. Ozolanda? Alors bato wana bakotondisa par rapport ya Gims. Ozolanda? Alors soki ezalaki ke Macron abengisaki Gims to na Fally, ekobosalaka te. Monde lelo ezotambola na bapartenaire, bakozala mpe bapartenaire ya maison ya Macron, batravaka bamaison moko, parce que tobosalaka te Illuminati yango te esimi mokili oyo papa bayembelaka biso kala. Showbiz, showbiz lelo tocomprendre yango, yango tozotambusa mokili na bamusicien, na baministre, na baPDG, na baprésident, bango tout baza bata showbiz. Soki lelo okezwa mosala, même okute na ministre, elo ya liboso bapropose showbiz. So oke na baville wana, na bahotel wana, kende kotala baministre na biso, bamana mibali na mibali, baministre ya Congo na bagouverneur nde baza koétouffe mboka na biso. Congo eza koévolue te. Pourquoi nini? Yannick Wenge, na répondre na makambo ya Macron, entre Fally na Macron. On répondre te parce que opesi réaction te. Bana baFally, bato ebele baza déçus, bakombate ebele namoni, babokecu baza déçus ya komona mwana mboka oyo biso toyolela. Baboyaki arrivé na ye, mais musicien abimi na ye, atambusi ye plus pire na Bandal, bapopulation ebimi. Donc banda histoire ya Congo esalama, nano etikala asalama te, un président aye mboka, musicien abimi na ye na bar. Donc bato ebele balobi lobi lobi fort. Yannick, ya. Naoyebi soki ocomprendre eloko moko. Nous le peuple congolais, tozalaka peuple, toza naïf, balobaka yango maintes fois. Lelo bato bakozala na baesprit tantôt. Biso lelo oyo bakombata, toza lelo oyo na posa ya mboka na biso. Yani kobosana te, bamisele na biso olingi koloba te. Soki omonaka Fally na baTV to Fally aza na esprit, tantôt aza na esprit koleka Fally, ezaka baopportunité epesamela bango. Kokatisa te baesprit ya Fally soki amoni bato azobude. Non, baesprit eza baGims, baesprit eza baYvonne Chakachaka, baesprit eza Lucky Dube, bato bakufa mpo na mboka. Baesprit eza lokola bamission toboya banani, baalpha Blondy. Ozolanda? Fally aza na esprit te. Lelo tokotia baGims Gims aza parmi balégende ya bamusicien. Aboyi kokutana deuxième président ya monde à cause ya makambo eleka na Est. Bozoboma bandeko na ngai. Ndenge olanda satanga yango oyo. Nde nakende kokutana na yo, oza na makila ya peuple congolais. Eza na même langage oyo Etienne Tshisekedi wa Muluma nde koloba: nakoki koattendre me na ngai na Joseph Kabila te, parce que aza na makila. Alors Fally asali yango, tobenga yango ni buzz, babenga yango nini na babiloko bozosala na bainternet? Asali buzz. Babuzz. Fally azosala yango, tantôt aswisa Ferre motema to asala boye, mais ozoswisa Ferre motema te, tantôt ozobonga nde peuple na yo. Soki Fally azalaki na langage mona Gims, engi apporte biso un plus na Congo. Banda tobanda babitumba oyo, depuis bambaki Pamvita bakenda, depuis basimoki mbango bakenda, totika komona mission mo atelemela biso te. Bayembaka kaka groupe oyo gouvernement apesa ye bango mbongo o Congo. Congo nde tomona mission moko aleki boye, alobeli, à part JB, beaucoup de respect, aleki na TV5, aparle se bakameleka na Est. Ozolanda? Ya na TV5. Ozolanda? Voilà. Fally akokóma na niveau wana te ke ayebisa Gims, amonake non, bapimelanga poto, bapimelanga visa France. Mais baGims, on s'en fout. Gims akokende New York, akokende bapays nyonso alingi, aza na bafans na ye partout. Merci beaucoup. Tokomi na suka. Mwa message na bandeko baototala biso, message ya Pati Nzoko eza nini na passage na yo na émission na biso ya lelo, analyse valable? Wa message eza kaka na bapeuple congolais nyonso: tobima na distraction, tobima na babiloko oyo toyokaki na oyo balobaki. Kongo ezosenga tozala unité. Soki toza unité, biso nyonso tokolonga bitumba oyo, tokolonga. Tosoutenir Fatshi, aza mwana ya mboka, aza le père et de mère. Topesa ye lisusu deuxième mandat. Je crois na deuxième mandat akosilisa baproblème oyo biso bapeuple toza nango, akosilisa yango, parce que deuxième mandat eza oyo teke oyo azosala, oyo eza ya bacorps ya badécideur bapesaki ye. Oyo ezwa soki eza ya biso peuple nde tovote Fatshi, tozotia ye na poste, c'est-à-dire akosala oyo biso peuple tokolinga na deuxième mandat. Tout le monde, esika tozali, tose mobiliser. Boti lelo oyo nakopesa message na baparti politique nyonso bazoloba peuple ake s'enrôler. Bobosana te, na Afrique du Sud mbongo eza te. Botya babus, peuple akende kos'enrôler, apesa Fatshi deuxième voie et deuxième Deuxième mandat. Mandat. Nasengi na bacadre ya UDPS, bolongola motema mabe boza nango, bofongola jeu, topesa Fatshi deuxième mandat, tosoutenir ambassade na biso. Toza akere avec l'ambassade. Problème nyonso ezoleka, tozoyoka yango. Soki esengi ke tobetana, tokobetana. Mais pour le moment, makambo nyonso eza, bacombattant baza na sécurité, makambo tout ezoleka dans le calme. Na bandeko nyonso balandaka biso, eza ya bino combattant Pati Nzoko. Bosoutenir Kini France, bosoutenir Fatshi Béton. Naza mpe na bamasa na nga, Kimbangu aza awa, tati koni, bamusicien oyo lelo oyo soki makambo epesami ya deuxième mandat, bango nde bakozwa makambo. Taka Kimbangu. Vraiment, nga azala na fils ya Kimbangu, azalaka awa. Oyo ya solo. Makambo nyonso vraiment ezokende. Bobi Amba. Ye wana, wana bapalin. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Vraiment, c'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous Pati Nzoko. Émission Bezongi déjà, émission qui était sur terrain. Hein, trop de plateaux, trop de plateaux. 2023, tout le monde qui na terrain. Kozwa ba Congolais, koluka tous les Congolais. Oza Congolais, talaka biso. Na kati ya mboka Afrique du Sud, oza partout na coin ya Johannesburg. Okobenga biso, tokutani, toyambi yo, olobi oyo, parce que bacongolais ebele bana mposa koloba. Olobi oyo oza nango mposa. En tout cas, ozalaka kitoko makasi. Merci beaucoup na Bobi Amba Kimbangu, merci beaucoup na Tati Chimanga, hein, cheval blanc. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Team France Télévision, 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 Mosala nde makambo.